Ya firma Casa NL Nicolau Luvana em Luanda, principalmente na Coca. Bom dia na moto nyonso oyo azoyoka ngai na moment oyo, na heure nini oyo ozokuta ngai. Ngai nazali Nicolas Luvana, directeur general ya firma NM. Numero ya telefone na ngai yango wana, bokomona yango mpe na bilili wana. Naye lisusu epa na bino après DV loterie oyo toutaki kobetisa na mois ya 10e mois et tozozela ba resultats le 8 mai ya annee oyo tozali, mpona ko assurer bino, ko confirmer bino ke toza vraiment kosala makambo oyo tolobaki, makambo oyo tolobaki concernant evolution ya mosala mpona ba voyage na bino. Alors, première information na ngai eza nano mpona ko informer bino, lokola bato nyonso babetaki DV mpa na biso awa bayebi deja eke ba resultat ekobanda kobima le 8 mai. Alors, à partir ya le 8 mai, komitungisa na yo te. Obeta DV soki wapi, epai ya fulano, epai ya motu nyonso tu asala publicité na oyo asala te, abetisaki yo na ndako na ye, na telefone, na agence na ye, ozali na disponibilité ya koya kokuta biso awa na Kuka. Oye, tokotalela yo ba résultat na yo sans problème. Ekozala te ke te epesa biso boye, ezongisela biso boye te. Tokotala ba résultat na yo. Soki ozali gagnant, tosololi na yo makambo ya prise en charge, ndenge tozozwa bato nyonso oyo bozomona. Bamisusu ba passeport yango tozosalela, baoyo bazangaki ba passeport, ba procès yango oyo bozomona, ba procès. Alors, ba passeport bozomona, bamisusu tozosala ba passeport neti mama oyo aganyaki na bana na ye nyonso tu misato, akenda mpe ba États-Unis, ba visa ya États-Unis yango oyo, mais aye epai na biso mpo tozwa ye en charge, mpo akoki na ye te, abetaki mpe quelque part, aye mpona tozwa ye en charge. Donc mosala oyo, information ya liboso nga nayeli bino yango wana. E tobandaki deja mpe ko traiter oyo aza na sento na ye ezali ya kala, tozoko actualiser ba assento de nascimento na bango, tozo préparer mikanda nyonso tu mpona kokotisa bango na interview. Prochaine publicité na biso, bokomona bango moko bakoloba en live, bo comprendre bango. Ba partenaire na biso oyo toza na bango na États-Unis, André Makabu aza disponible ya ko traiter ba procès nyonso. Ye avandi na Chicago, mpo à partir ya kuna même bato mosusu bakendaka mpa na ye, bavandaka na États-Unis, mpona ko solliciter misala administrative ya ba papier ya ba voyage. Tozali na ba partenaire ebele, bamisusu bazali na bamene, bamwalime, badiabantu. Donc bato baza ebele, ba partenaire baza ebele, okomonaki na ba publicité na biso précédent. Donc tozali wana, tozoko prêter service nyonso tu administrative. Moto aza na difficulté ya kosala même ba alvará commercial, mikanda yango oyo, tozokosala ba alvará commercial mpona moto nyonso aza na mposa abongisa makambo ya misala na ye. Tozali kosala yango, tozoko aider bato na ba prise en charge ya bamboka ya ba Schengen. O moto alingi akende Italie, alingi akende France, Schengen en général, tozali dispo ya kosalela ye makambo na ye nyonso po voyage. Oza na mposa okende Brésil, oye ndenge bamama oyo, bamama na biso, ba visa ya ba Brésil ezali. Donc ozomona nyonso tu oyo tozosala yango na agence na biso awa. Soki oye, oza na mposa voyage, oza na mposa o traiter mikanda ya commerce na yo, oza na mposa obeta DV loterie, okase candidater na DV loterie na 2021 oyo tozali na 10e mois, tokobanda. Gouvernement américain kofungola déjà système, balo kutu babakisi lisusu nombre ya bato. Alors. Na 9e mois dejà tokobanda ba activites na biso ya pre enregistrement. Donc message nazalaki nango yango wana, moto nionso oyo azali na posa ya service na biso aya akuta biso awa na Kuka na agence ya Firma NDL. Merci pona nionso. Nakutani na yo na nzela na nga. Para todos que não entendem Lingala, eu sou o Nicolau Luvana, o responsável da firma NL. Vim neste momento para poder vos informar o que nós estamos a fazer depois da DV Loteria, da participação de todos na DV Loteria. Estamos aqui para poder patrocinar todos que não conseguiram dinheiro para poder fazer todos os mecanismos de viagem. Estamos aqui na Cuca, tratamos já dos que já vocês estão a ver, são aqueles que venceram também, mas não conseguiram dinheiro e vieram para que nós possamos lhes facilitar com nossos patrocinadores que estão nos Estados Unidos para poder gastar o seu dinheiro e em troca de viagem deles, quando chegarão nos Estados Unidos, vão reembolsar isso. Para todos que precisam de visto Schengen, de visto da Turquia, Brasil, em todos os sítios que eles quiserem viajar, contacta-nos, vamos poder vos facilitar e tratamos todos os assuntos administrativos também para conseguir de legalizar a sua empresa, a sua atividade comercial. Trabalhamos com os advogados também, os que têm problema que precisam advogados, temos contato com os advogados, que não com nossos advogados, para poder vos facilitar a resolver o vosso problema. Estamos aqui na Cuca, todos que vocês viram aqui, que patrocinaram, que participaram, perdão, no, na DV Loteria aqui conosco, viram ver o resultado deles no dia 8 a partir Est-ce qu'on est prêt to prophétiser ensemble? Oza prêt? Loba yanga. On y va. Ya nani? Ya nani? Saison oyo. Ya nani? Élévation. Ya nani? Miracle. Ya nani? Iti oyo. Ya nani? Saison oyo. Ya nani? Para o teu green card para a viagem nos Estados Unidos, único só endereço.